Katuka Afilika repa live monogachet Diditili Kinshasa. Yeah, izolele vovako untudila efe. Wanelo beso de l'humanité. Mbodo ya mad. Par rapport à ça. Il pas vite ayaki kaka pona ba Congo te. Atela maki pona ba Congo. Mais à valoriser une langue qui Congo te. Parce que d'habitude, avec le centre la bino, qui conseille, oui, non? Oui, pour la nini, et bandela qui n'a pas Congo, Congo bat pas kotisaki, mondele. Comment est-ce que ozokeli, ceux qui protègent un moussapé monnaie dans le col. Parce que ma tactique à mon thème, balançou se vous la tête. Mais ce que nous traité à nous, qui se coachait avec Sika, ozokela qui. Le col a pas côté là qui connaît pas na biso ba Congo. Ozomona, et c'est ngeli baba na pe côté le msabatu kuna. Car c'est le but que bayaki pona ba Congo te po soki obandi ko kabola ba Congo bazala ngambo na bango bangala ngambo na bango baluba ngambo na bango bokomona ke mutu wana azo loba makambo moko azo ba izana nzela te pamba te lelo soki to zongi sima histoire to zo histoire roye mu Congo esangisaki ndambo ya Gabon to zui Brazza Congo Brazza en face to zui Congo na biso esanganaki sikoyo nani okobenga mopaya nani okobenga ndeko na yo et lelo soki tolobi ayaki kaka pona ba Congo fumukimbangu to yaki mpafita yaki pona ba Congo les 37 000 familles en déportation bakendaka wapi tosanganaka pe soki olandi ezala banzete mosusu ekutaka na Équateur soki okenda luozi okomona ba grim oyo minene utake Équateur mai yaka ekubima na luozi ozomona donc toza ya kosangana na biso bayindo bonde kozala na loposo donc soki tolobi to revaloriser système éducatif na biso bana na biso bakotanga na Kikongo na Swahili na Chiluba pe lingala na français pe lingala français eza pour lelo eza langue moko ils ont véhiculé message par rapport ndakisa les gens qui na lobby qui Congo et makasi sika yo zali okoyoka te mais ceux qui na limboli mo français aux a la facilité ya ko oui bati c'est comme na anglais non parce que ba document c'est comme na anglais ce qu'on bino boyenda ba ki Congo mais ceux qui biso to lobito revaloriser o ya biso ndakisa lelo ceux qui ba lobby to kutana na mokili bato na bato ba mema oyo ya bango to ba bali ba fa ki Congo ba mema oyo ya bango ozomona neti na ba conférence a minene ya oyo sanisaka bakonzi na mokili okona ba chinois bayaka bazolo ki chinois na bango mindele bayaka balobaka ba langue na bango kaka biso bayindo tokenda ko copier ba langue wana donc oyo biso moko eza Nigérien bayaka una ba anglais anglais ya ba Nigérien te ba Nigérien baza bayindo lokola biso ozomona donc bayindo tozaka ko bunga tina Nigeria sango oyo si ekomi tikolo babu sango si ekomi vuva mpena Nigeria vuva na mokili mobimba tina poto tozali esika nyonso bayindo bazali toza na France toza na Amsterdam toza na kati ya Londres toza na mokili mobimba na Japon na États-Unis à Paris. Félicitations à Yaya Kimpavita parce que son message est au Tambola déjà. Il y a une émission beaucoup d'oli. Bon, bah, je suis dans Katikati, toujours Kundolate sur Yaya Kimpavita parce que Yaya Kimpavita son histoire. Tout le monde a un t-shirt, peut-être mandat pour ébattre. Aujourd'hui, puisque tu pensais qu'il pour le Bélayango parce que c'est une histoire beaucoup importante. C'est une importante pour Nabiso. Tu as dit que les deux activités pour que ça la mis na carte locale pour commémorer mort Yaya Kimpavita, comme on l'appelle Béatrice Donna Kimpavita Timba parce qu'elle était une sœur jumelle. Elle a notamment qui m'a passé donc histoire na ende mutoye banaki minimini. Tout l'élément oyo ndenge tout la ndenge nini ba tu y a centre de veille spirituelle pour africaine qui ko célébrer donc église vous va mon centre et vous va mon et qui ko sangana pour célébrer mémoire Yaya Kimpavita. Ensuite cet élément et puis on se retrouve juste après ça.
vijana sita na moto bali vijana sita na moto. Merci de retour sur ce plateau. Bon, pour l'année manifestation et les kaki, dans moi qui est un mot par rapport à ça, et puis en plus dengue tout cas histoire que vous kataki tout bas qui bible et ça qui dit une ligne. Matondo mingi nengo moni wana moi bande koko sepela kominga na banzoto eza natina ko lakisa ete yaki mbavita azalaka na biso elongo yaki mbavita azana biso elongo nde ba bible yaki mbavita alobaki na biso boye bobwaka bible toka bwana na mindele oyo bayaki epai na biso oyo bamemelaki biso ya bible wana pamba te bible ezali mokanda ya bowumbu mpo na biso bayini tokata ngo nde eza kokabwana tokabwana na bango topasoli yango pamba te eza na bandeko oyo bakanisaka bible eza mokanda euti na likolo ekwei na se inspiré te non mokanda nyonso ezalaka inspiré de dieu ekoki kozala na ba contradiction na kati te na balokuta oyo biso tokanga na kati ebele na kati yango yaki david alobaki oyo mokanda oyo eza mpo na biso te bino bayindo mpe mfumu kimbango alobaka yango moto mwendo osengeli azala na mokanda oyo ya biso ozomona nde balokuta tozwi kuna na kati lokola eza ya biso te eza livre ezobeta kaka lisolo ya peuple moko eza mpo na biso te omona moto mosusu azwi yango atie na moto ya mbeto alali abenge yango munduki mpona kolakisa bandeko wana ndenge mindele basalaka baye mpo bayinisa biso kiboyindo na biso basabotaki kiboyindo na biso omoni bikeko oyo bakoko na biso bazala kosalela babenge yango bondoki batumba yango bazwi oyo ya bango kaka bikeko oyo ya bango bapesi biso mpo tobimisa yango tokosala yango kaka na miso ya bandeko na biso oyo bakenda kosatache na bible wana biso mpe tokopasola oyo ya bango tokobebisa oyo ya bango mpo tolakisa bango mokanda wana bango bakanisaka eza euti likolo eza ya nzambe eza yango ya nzambe te eza ya nzambe te eza ya baloposo mosusu beti histoire ya loposo mosusu donc eza monduki te biso mpe biso oyo topasolaki yango totumbaki yango kasi tozovivre ti lelo soki tomonaki makambo tokobomba te moto oyo mokanda ya nzambe opasoli yango nzambe atika ndenge wana soki otangi na lik 1 soki otangi na lik 1 alobi eza bapropre recherche na ngai nasalaki mpe nakomeli ndeko nakomeli moninga na ngai Théophile bandeko baza na ndako batanga alik 1 donc asalaki bapropre recherche na ye selon yango moni na bible bakomi selon moto na moto esika moko te bakoma selon nzambe. Ok, nous sommes en train de shooter avec cet élément. Madonna qui pas vite, bon qui na mwana. Pourquoi ça qui te va nous la mwana? Parce que l'infraction est individuelle. L'infraction est qui y a mwana te. Infraction est individuelle. Bango moko mindele ba biso français wana. Pe balobi batangisi biso pardon. Batangisi biso notion ya pardon. Batangisi biso notion ya pardon. Kasi mokolo wana bazangaki ko pardon. Bamikasi bengaki basala nzambe na basultani. Basango. Bazangaki ko pardonner. Pe bazangaki ko salela mobeko bayaki nango infraction eza individuelle. Yaya qui pas vite alobi na bango mwana oyo bozo tumbanga na ye asali loko te atikala ngai na kufa ngai nde nasali likambo ngai nde bosengeli na ye balobi te mwana wana soka atikali mwana nyoka zakaka nyoka akoya kosala makambo oyo mama na ye azosala sengeli basika na mwana na makambo beti na basika kina mwana na makambo et mobile amonika baozi kaka mono normal a déjà se défendre qui était à senga ta ba pour mwana. Parce que mon bali peut atikala ki non nakanisi ozana motema ya bomama mokolo wana nakanisi
tozongisa yango lelo mwana na yo to ndeko na yo bakangi ye na nzete to mpe ndeko mwasi kaka omonaka bakangi na nzete batie mpenza moto bango mpe bamupe wana bazalaki na bato oyo bango baza kosambela deja bayindo barekrutaki ata moto moko asangaki bolimbisi te. C'en est fini, nous sommes presque à la fin. Un mot, Bayindo Baolandayo, un mot de la fin par rapport à l'émission, parce qu'on a plein de sujets à traiter pour la vérité, quoi. Parce que la vérité, on a c'était, on a Bayindo se Baolando de partout, ou ici, matondo mingi ba mama bino batu olamba kana bandako zoka ka moto ya vapeur ya nzunga tango fungolaka moto wana izo na nzoto monde ngisala pass wana moto ya vapeur siko moto oyo andimi na force ya telemaki nango moto andimi amoni moto yango oyo bayebisiye contredire message yaki nango poto tika yo yaki bavita nyoko maki les premiers bakangiye batike bolumbu liboso bandeko na ye yebi basende babengaka nsende za kisadi bandeko baza na ndako bayebi sende wana soko nyati yango mama nanga lokolo tala ndenge ekoma ezalaka na basinga singa wana babetelaki yaki mpavita butu le premier juillet wana asupporte na tongo ya juillet ya le 2 juillet ntango tokomi na 12 heures babiki mpavita contredire message chance asuka alobite mais bosolo kotikala bosolo bazi moto baje zo siko kokanisa na moto ya vapeur tango kaka ofungolaka nzungu osiki moto oyo bapelisi moto bakotisi na kati yaki bavita mpona biso aza très cher bino bamama na bandako yaki bavita azalaki mama lokola bino na likambo nyonso okomelo na ndako senga yaki bavita China épreuve mekaye aganga yaki bavita mekaye senga yaki mpavita likambo eza na ngai yo yaya otelemaki mpona biso naza mama lokola yo nazali elenge lokola yo nalingi oya kosunga ngai na likambo oyo ekomeli nalingi oya kosunga obundela ngai bitumba oyo etelemeli ngai nalobi na bino soki kaka botiaki pavita na épreuve esi. Merci beaucoup, c'en est fini pour aujourd'hui, pour beaucoup d'aujourd'hui. Balobi Bota, Ayaki Babita en épreuve, bon, mon épreuve Ayaki Babita. C'était l'émission Bokundoli qui a réussi pour vous Nentimba Diamongana, Oyaza et Sangisi à l'église, vous tout cas, on n'a pas moi Vidila, avec lui, Tomeki Kolobela sur l'histoire des Donna, Béatrice Kimbavita Ntimba. On a essayé de découvrir sur son histoire car il n'y a pas longtemps, ils ont célébré, ils ont commémoré sa mort. Il est mort le 2 juillet 1706 na Banza Congo, au Batumba qui est vivant, tout le monde qui des Batumba et histoire nous correspondre à l'histoire agenda. Merci de nous avoir suivis. Restez toujours branchés à suivre Bokundoli car nous sommes toujours là pour vous informer. Bye. Katuka afilika repalive monogachet Dilitilira Kinshasa yeah Izolele vovako untudila efe Wanelo beso de l'humanité